Nyumba eza pamba te wana soki ndenge nini eza na Nyumba ye moko. Sikoyo ndeko ozo ozwi choc place nini? Naza na choc te, mwa ba douleur kaka ya puissante oyo nabukani te. Obukani te. Mais sikoyo ozo sentir na mwa ça va? Sikoyo ça va par rapport à l'autre. Ndeko tomoni yo awa position eza ndenge nini? Santé sikoyo, état de santé na yo. Bon, état de santé sikoyo ça va un peu. Sikoyo ozo sentir nini? Bon, na sentir douleur awa na thorax awa, na sentir nde douleur awa. Sikoyo banda bokotaki awa traitement bozozwa na bino normal ou bien ndenge? Bon, traitement tozwaki lobi na butu. Na butu bapesa biso batonga. Ntongo mobimba mpe tozwi tonga te, bayoki biso tonga mpe na ba 13 heures avant yo koma. Sikoyo nani moto azo supporter ba traitement na bino? Bon, traitement normalement ndenge batikela biso maloba epai ya mokonzi na biso ya nyumba, bakonzi ya nyumba bazali a bapesa biso traitement nyonso tu oyo bakosenga awa, oyo nyonso tokozala nango besoin mpe bakoyebisa bango. Bon, yango mpe tozotala kaka sikoyo na nde tozokende apart tongo ba biso ya douleur. Bon, toza kaka na ndenge wana ndenge wana. Ndeko tomoni tomoni yo awa sikoyo état de santé eza ndenge? Moke moke kaka parti oyo kaka ya maboko na mokongo awa ezosala mpasi. Lobi nakendeki radio, bazwi ka parti ya motu, parti oyo bazwi te, oyo toza bato ya sous-traitance, baye kotimbela na suka ke toza bato ya sous-traitance, bazwi ka parti ya motu, parti oyo bazwi ya bango te. Me tomoni bachef mosusu bauti awa, balobi bakolandela après, toyebi te soki ekosuka ndenge. Sikoyo traitement banda ntongo ozwi deja traitement? Nazwaki deja tonga. Ozwaki tonga moko kaka banda ntongo, tonga moko? Nazwaki tonga douleur ya ntongo. Na ntongo bongo na midi? Balobi kisi wana bapesi na pokwa su bakomeka.